ma Charlène nazoko kaze mama nangai mama Charlène nangai mama osioniaki mama na lena lute ngana sina lamaki mama ngabata biloko lia mama nangai motema pasi Charlène nakokate mama bwaki bana na nani Charlène obwaki bana na nani mama nangai mama nanga mwana ngai mama nangai aleki nanga Charlène mama zonza kitonga na tuna ntonga te mama zwato manga biloko ebeli kama biloko lia mama nangai mama oyamaki ngala mama na yo mama ngapataki na yo malamu ma Charlène nazokoka te motema nangai tutani ma Charlène okwaki bana na nani otiki papa lofomo na nani mama motema nangai pasi Charlène mama nazomona yo te mama zalaka te chamalari ochomela kisi likamutela pese mote mama nangai Charlène nangai mokili mawa te nzambe limisa ngai yokela ngai mawa papa nakomilelanga moko eza mokano novolo te na yo papa tokutana mabele tokosonga na mabele nzambe angaye Charlène okwaki bana mama nangai ma Charlène nangai motema pasi Oui, merci beaucoup. Pour le moment, tous en a un commentaire à Salate. Pour ils en a tous en a sous choc ou on a perdre maman Nabiso. Wazalaki ko fanda na biso waza mama ya bana na biso asunga kabiso na bana na biso na tout azaki nyoso pona biso donc pour le moment commentaire ya kosa les athèmes bandeko bo ba kolanda ba ba ke non président Godé Lofombo a otiko kimisa molongani na ye donc asali nyoso mama beli mo atamulai mais Nzambe asungaki makoki nyoso ezalaki kisi ezangaki te hôpital écoute docteur alobi ezali première fois mutako ton hôpital naye parce que biloko tout bazo senga ezo koma na moment o ezali donc ezali ka lokwa Nzambe mo kasala ka soki Nzambe mukolo toyaka toyebaka te na mukolo toyaka tokende ke toyebaka te mais nde kwa sali nyoso pona mama na bana naye bolongani naye kisi biloko tout ezalaki donc eza ndenge na otiko leza moment nano ya ba discours rebelle te donc ndeko azwi matanga bandeko nyoso bayebi Godé Lofombo po bazana ba numéro ya téléphone naye ou bien au tchele ba numéro ya téléphone comme ça ba ko benga ba souhaiter condoléances toza pena grand frère Chora nde akopesa programme ndenge matanga ekozala donc grand frère Chora zakuna akopesa programme ya matanga ndenge nini dans un premier temps. Bon, programme matanga ezali boye lokola moi c'est ça kufika lelo et bembeke morgue mais biso nuso matanga ezana na masengi wali kolanda biso aya na masengi 149 na Bumbu à côté de la direction Birmanie soit direction ya Mata donc tozali wana titre tokopesa bango programme bien soki ekolela mawapi mais lokola pona lelo tozana nuana semaine oyo koyande tokopesa donc tout le baka ba vendredi tito comme samedi déjà tozana programme tokopesa na batuni suba bibiso bon abelaki donc tout le baka bandaka zaki na zemi qui menacé après temps ekobota ekosale rechute ti bakene pe balongoli Bumba côté hôpital mona Kasabu mais oyebi kaka maladie ya ka mystique est compliqué tito ekolanda ba prière ba passer mon mal na prière mais vraiment tito komika na état oyo na kondo ba boye na yaka nanga de temps en temps ye na talier
nazongi na hôpital tozalaki na ye ti aboti ti tokóma na moma oyo nga mpe nazalaki na kaka na ndako nayoki telefone esone mama pasteur abenga alobi ke mama Emberance Charlène akufi en tout cas esalinga mpasi makasi donc nayoki mpasi makasi donc nakokaki kuti nazwi mpona nazalaki mpe ya kolala mpo nalamuka nabima na chambre nakoki te nazwi transport ti na ye awa donc eza mpasi ti nayaki nazolela na mesanaki na Charlène akomaki leki na nga lofumo mpe aza leki na nga bonga naza ya na bango tokomaki bandeko donc mpasi kaka nazoka mpasi makasi abeli azwi mwe mpe ntan molai mpe na malade aniokwami mpe lokola nzambe mpe akamati molimo netikaki na kopema kaka waniokwami mpe mingi na mpasi ngai nazokatelaisibeli soki nani nazwi biloko akolia te ata na vandi ya ndako akokota ayakotonaosele nalobi na lenano te adi mama azwa tona nga biloko esi ebeli akoya na biloko akopesa ngai nakolia na tongo soki nalamuki bato na mama olamuki ndenge nini navandaki malamu azwaki nga lokola mama nga mpe nazwaki ye lokola mama navandaki mpe bien na mobali na ye tovandi bien na kati na lopango probleme eyalaki te na hôpital mpe ntango baye akoti hôpital ntango nyonso nazokende na mikolo ya suka soki na ye moya komona ye ezali te so natuni bana ke mama aza bien malali mpona bakiso ameli aza na pongi lelo nafandi na ndako nayoki mwana moko aye koluka bokilo na nga mama eliza aza te babi te abimi mwana wana ye kopesa sango alobi soki ayeba oyebise ma Charlène akufi esika nayelaki nagangi papa nazokoka te motema nanga pasi koyela lelo nzambe akokisi mokano na ye na bomo ya mama Charlène tikete nzambe na bomo ya yamba ye abongisile esika malamu mabele ezala mpo na ye pete papa mingi akolobisa te mingi akoloba papa eza te pasi na motema kotala ebele ya bana tiki ebele ya bana tiki azali mwasi moko malamu ebi kofanda na bato pasi na motema papa yango na naleki nango mpona koloba Mama Charlène motema biloko mozango bafilmera mpona Pasi eza femme na biso surtout femme na biso musicien et surtout ngaki proche et pour ngaka ke na parler la mbele biso to damem mondu po bani mo barivé kaninga zali donc to bundaki na marade tout ça les news surtout bal bako sala
comprendre mais nzambe moto akopesa ye ndazwi donc ekoloba pene eza te kini